Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana tuka toye lisusu bomo mesano na pokwa na lelo ya solo penda bama batata bandeko ezali mokolo mwa yambo ya mposo lingi koloba mokolo mwa lendi na lokota bapaya mokolo mwa tuku mibale na mibale ya sanza ya minei mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tuku misato na sambo elingi koloba ete ngonga ya mitano na miniti tuku mitano na sambo ya sima ya nzanga. Alors bama batata bandeko bana lisanga ya timati toye lelo po ete tokoka nano kosolola tosolola tomeka nano kotalisa baimboka mai nyonso oyo ezali koleka na kati na mboka na biso kasi lelo tokobeta nano sete na likambo etali la communauté Congo, c'est-à-dire ba ressortissant ya nation Congo yango nde tokobeta sete lelo pama batata bandeko. Avant que tokenda kuna tofandela nano bandeko na biso ya état naturel Congo tokolobela nano likambo oyo etali actualité ya mboka na biso bama batata bandeko. Actualité tokobeta na mboka na biso na ekeko toza nango ya occupation ezali tokolobela nano en tout cas likambo etali solo penda le retour ya moto babengi solo penda en tout cas Moïse Katumbi. Biso surtout aux informations que non Moïse Katumbi azali en possession ya passeport congolais et que bientôt il sera de retour na kati ya République démocratique du Congo. To beta nano sete na esiko yo bama batata bandeko bana lisanga timati. Alors donc bama batata bandeko le retour ya mototo bengi Katumbi Moïse, est-ce que ezali surprise pour la biso? Est-ce que ezali étonnement? Ou bien ezali une fierté? Ou bien ezali solo en tout cas un pas positif pour la colonisation et quoi que ce soit na mboka na biso? Voilà, mituna nga na kopose bino pa ma batata bandeko. Kasi na kotalaka malamu ba ma batata bandeko bana lisanga timati. Moto babengi Katumbi Moïse azali architecte monene ya occupation ya mboka na biso Congo. Ça c'est la première des choses bandeko bakwa koyeba. Ba oyo vraiment balingi mboka wana. Ba oyo vraiment bazali attaché na kati ya mboka wana esengeli bakwa koyeba moto babengi Moïse Katumbi. Qui est Moïse Katumbi? Moïse Katumbi azali l'un des parents donc Moyuda. Mosusu para na ye azali solo pena en tout cas moto ya mboko to bengi solo pena en tout cas Zambie. Donc ce qui totali Moïse Katumbi il n'a rien à voir avec la République démocratique du Congo. À moins que tozala ba naïf potolingi makambo oyo eza kosalema na mboka mosusu te ekwa kosalema na kati ya mboka na biso. Moïse Katumbi, un parent Moyuda, mosusu parent na ye, azali moto ya Zambie. Mais d'où vient-il à cela qui demande la nationalité à Kokoma donc congolais, na esika nini? Bama batata bandoko esengeli to mitunaka. Ezali te ke kaka poso to moni moto azana mbongo, akomi na mbongo, to komi kolanda ye pe kokumisa ye bama batata bandoko bana isanga timadi. Donc la République démocratique du Congo est comme la plaque tournante ya ba venturier nyonso à tout bord o bakoya pona kosala ba venture na bango bakoma bakonze na kati na mboka na biso ba matata bando. Non, esengeli toko wa kofungola miso pe toko ka solo pena en tout cas ba matata bandeko ko défendre mabele ya bakoko. Moïse Katumbi c'est un donc moto oyazala ki solo pena en tout cas allié monene pe azali jusqu'aujourd'hui allié monene ya Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe c'est qui? On a komba bapa ya komba lokuta Joseph Kabila donc un touti rwandais. Moïse Katumbi oyo solo pena azali parent Moyuda mosusu Zambien et donc abala mwasi oyo tobengi solo pena tuti mwasi ya tuti.
Alors boyebi très bien que na kati ya mboka na biso tozali na occupation, tozali na colonisation ya coalition tuti oyo baye na kati na mboka na biso. Moto nyonso tu esengela kwa koyeba yango. Un journaliste oyo aza penda na cerveau ya malamu, oyo aza penda na bolingo ya mboka na ye, esengela alakisa na baimboka ndenge nini tozali occupé par la minorité tuti, la minorité ya coalition tuti oyo baye na kati na mboka na biso. Soki en tout cas un journaliste ayebi yango te, lobake aza kosala yango na loma ou bien bama batata bandeko, donc azali na mauvaise foi. Bama batata bandeko. Alors donc, Moïse Katumbi, oyo azali donc allié monene ya Hippolyte Kanambe depuis tout le temps, parce que Tangazaki gouverneur, Moïse Katumbi travaillait pour Hippolyte Kanambe. Travaillait pour l'occupation. Azali architecte nos pas ya occupation. Alors, bande konabiso, to yebite, ou bien par complexe ya l'opposo, yango ezo salake non, écoutez, bakoka na bango, ko kumisa Katumbi, bakoka ko sala ete, akoka kozala na kati na politique ya mboka na biso, to yebite, bama batata bande. Donc, Moïse Katumbi, donc, soki toko considérer que non, aza na nationalité congolaise, donc, aza na ye un grand collabo, bama batata bande ko bana lisangati matse, un grand collabo. Moïse Katumbi asali fortune na ye, na pillage ya richesse ya Katanga. Et d'ailleurs, le Katanga mérite ça, hein, bama batata bande, il mérite ça. Parce que, bango bato bazo salaki, les anti-valeurs ekota na kati ya mboka bama batata bande. Parce que, bango bato balakisi biso, ba imboka ete, Hippolyte Kanambe, azali mwana na bango ya bakatanga, Kiungu oyo donc sans position bama batata bandeko, un vieux sans sagesse, bama batata bandeko, ye moto azali architecte ya occupation ya mboka na biso Kiungu. Le même Kiungu azali sous architecte, n'est-ce pas ya kolakisa na ba mboka ete Moïse Katumbi azali mwana ya mboka, et pourtant toyebi yango malamu ete Moïse Katumbi azali para moyuda pe mama zambienne. Et bon akomi Katanga ndengeni. Voilà. La terre dit Katanga, c'est une terre maudite. Voilà. Donc, Moïse Katumbi, na gouvernement na ye, Tangazaki gouverneur, donc pillage et richesse ya Katanga et salemi ya kosakanate. Et puis Moïse Katumbi a sali fortune na ye, na pillage et richesse wana ya Katanga bama batata bandeko. Vous voyez combien de camions ou yekendaki na Zambie zo kenda na Tanzanie frauduleusement na compte n'est pas ya Moïse Katumbi. Et voilà aujourd'hui, c'est qui Moïse Katumbi a la fortune ebele, na mbongo ebele à cause ya pillage, ya richesse, ya Katanga, Toroba, ya République démocratique du Congo. A sali fortune na yeba ma batata bandeko na occupation. Azala ki architecte monene ya Hippolyte Kanambe, pe azali tilero. Alors donc, bama batata bandeko bana isanga antimati, tokoki kozala ta na doute moko te na kati. Alors, Moïse Katumbi, était-il un opposant? Non. Je vous dis que Moïse Katumbi azalaki na ye opposant te. Moïse Katumbi azali opposant te, azali opposant ya Hippolyte Kanambe te. Parce que Hippolyte Kanambe c'est son ami intime, oyo wapi basali fortune na kopier Katanga. Bama tata bande ko bana lisanga atimati. Ce n'est pas un opposant. Oko ozala opposant ndenge ni bama batata bandeko pendant que yo ozali mwana ya mboka wana te. Oko ozala opposant te. Toboyi te. Bapaya baya basala fortune na bango. Mais alors il faut s'arrêter na commerce na bango. Mais bakoki kokenda beaucoup plus loin te pona ete bakoka ko postuler la magistrature suprême, je veux dire. Bakoma donc ba politicien na kati ya mboka na biso. Non, ça ne peut pas se faire bama tata bandeko. La race bantou, réveillez-vous. Jusqu'à ce que bandeko na biso même bakomi en mesure ya ko soutenir ya ko défendre que Moïse Katumbi a comme président de la République. Or la constitution ya mboka wana bien que zalaki rédigé n'est-ce pas na mboka ya Belgique et lobi na biso ete moto ako comme président de la République na kati ya mboka esengela zala papa congolais et maman congolaise. Donc ce totali Katumbi azatana aza ko mérité na esika wana te bama batata bandeko bana isanga mathématique. Kongo bandeko na biso oyo bana somi ya mboka ya Congo
o babandaki solo penda ko soutenir ye po eta comme président na lolenge kane bama tata bandeko. Non. La politique na kati ya mboka na biso esengeli ezala domaine réservé aux nationaux. Les étrangers n'ont pas les droits, n'osent pas ya kosimba mutu ya mboka. Et voilà, attendez tout ça lelo. Hippolyte Kanambe oya azali mwana mopaya mwana mtuchi wande asimbi mutu ya mboka na biso tala résultat mboka eza ko souffrir, mboka eza ko mwana pasi, mboka ekoti na mikakatano. Voilà le résultat n'est-ce pas ya bapaya soki baye ko simbira bino mutu ya mboka. Ba ezali malédiction lorsque un étranger vient aye ko vendre la bino na mutu ya mboka. C'est une malédiction. Ba ma batata. Et senga domi tunaka. Mais pas so eza ko komela biso yango tina na yango nini eza ko uta wapi esengeli to mituna kama mama batata bandeko poto zo ababiyana. Alors donc voilà, Moïse Katumbi il n'était jamais un opposant. Non, pas du tout. Hippolyte Kanambe c'est son ami. Et parlant na bango surtout c'est Kagame qui est le terroriste monene waza ko sponsoriser le terrorisme na kati ya République démocratique du Congo. Qui ne sait pas que Kagame c'est un touti waza ko sponsoriser le terrorisme na kati ya Congo. Mutu surtout bien ngo ba ma batata bandeko bana isanga atimati. Bon monaki récemment Moïse Katumba kendaki epa ya Kagame bama batata bandeko kokenda kofuka mana mikuwa ya génocide ya entre guillemets orchestré par Kagame et moko kuna na kati ya Rwanda. Bon monaki bino moko bama batata bandeko bana isanga atimati. Donc voilà, monsieur Katumbi n'est pas un opposant. Donc, Arotika Kozala opposante, il y a M. Hippolyte Kanambe. Résultat, Yewana donc, voilà. Balobi, akwa kozonga na mboka bama tata bandeko pour ba continuer mosala na bango ya occupation. Ayaki tout simplement en mission. Mission ya ko distraire bana ya Congo, bana ya race bantu bazola la pongi. Ayaki na mission ya ko distraire. Et la distraction est terminée, la récréation est terminée. Et voilà, Moïse Katumbi a obligé Suko Yazonga de rejoindre, n'est-ce pas, donc, Mastanaye, Oyo, Bazaliko, danser sur l'occupation, Bama Tatabando. La race bantou, réveillez-vous. Réveillez-vous, Bama Tatabando. Parce que Moïse Katumbi, à quoi ça la business, mais pas la magistrature suprême, pas la politique, Bama Tatabando. Pona nini ba vantiri ande ngwana kati ya mboka ya race bantu. Ça ne va pas bama batata bandeko. Donc voilà bama batata bandeko. Donc moto mon côté akoka soro pena en tout cas koka moi ni comment on a été les étranges non, c'était l'homme en mission. Et la mission est accomplie parce que les locaux yo ba moni était bon écoutez occupation ezali koko bakaka. Alors tout Kendato rejoindre, Azon a rejoindre, n'est-ce pas, la série de l'occupation parce que M. Churombo, alias Félix, donc, a accueilli légitimé Bango, pour été l'occupation ezala perpétuelle et continue et koba, nakati nambo kanabiso ama tatabande. Voilà la mission. Voilà la mission. Donc, mission accomplie. Pour la mission accomplie. Accomplie. Mission ezali accomplie. Alors, donc, maintenant, il est temps de retourner. Voilà, maman, tata bandeko bana isanga atimati. Alors, la race bantou, réveillez-vous. Voilà, mouka. Maman, tata bandeko bana isanga atimati. Wane zalaki dossier, il y a Katumbi, Moïse. Alors, donc, to zongi sikoyo na dossier, il y a les grands maîtres Fumoma dans Semi. Maman, tata bandeko bana isanga atimati, na dossier, les grands maîtres Fumoma dans Semi. To komekanano, ko s'attaquer la communauté Congo. Lelo yo bama batata bandeko. Bana isanga atimati. Le grand maître Fumwandase n'a jamais cessé de le dire que vraiment qui bozengi ya communauté Congo et comme ti na niveau et sali solo ti na mokili ya molimo. Le grand maître Fumwandase aluba yango. Comment les loba ma batata bandeko bana isanga atimati? C'est toujours la communauté Congo, baza toujours l'habitude, il y a côté kaka, voyant de la race bantou. Communauté Congo fait partie de la race bantou.
et les voyants de la race bantou oyo baza kobotama na communauté Congo bango baza toujours responsable ya kotekaka bango bama tata bandeko mpo nini lelo tokosatake nono na communauté Congo lobi tosali émission na mbuta ngimbi tomoni moko azo kosala bacommentaire tout en disant que non écoutez mbuta bopele tozo komettre yo en garde meka kosokipe na makambo na bino ya bangala na ba leader na bino ba makila ba bemba ba atangi tous ces collabos oyo baza ko détruire vraiment mboka ya race bantu bama tata bande. Alors donc totika kotanga makambo ya Fumu Mwanda Nsemi etc bongo na bongo. Alors bama batata bande ko bana isangati mati e yanonga na kopesa na mwa bizengi oyo yango bama batata bande. Fumu Mwanda Nsemi n'a jamais cessé de le dire. Je suis donc le leader, pas seulement que le Bakongo, mais je suis le chef saint de la race bantou. Et la race bantou est composée na banani. La race bantou est composée na Bangala, na Bakongo, na Bamongo, na Banande, na Balokele, na Baluba, na Fulari. Donc, bongo na bongo. Bama tata bandeko. Donc voilà la race bantou. Alors, Fumu Mwanda Nsemi, il n'est pas seulement que le leader Yaba Congo, mais il est le leader de la race bantou. Et qu'il est en mission pour été à Kokasoro Penako Tombola, la nation de la race bantou, pour été Ekokakokota na conseil ya ba nation ya Mokili Mobimba. Alors, Bama Watata Bandeko Bana Lisangati Mati. Mais biso, voyons de la race bantou, tokoki kotikela jamais babizengi ya Bakongo po ete bakoka ko dénigrer bateka le grand maître Fumu Mwanda Nsemi oyo azali donc le leader charismatique ya race bantou totikela bango parce que tomoni moto babengi Matezolo un sorcier à Mongolo Vala c'est lui qui a trahi les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi. C'était mon Congo. Alors, toti kerabino, motona boanye ya race bantou, bino ba Congo boli yakaye. Boli yakabango. Fumu Ekimbango, Ayawa, toujours ce sont les Bakongo qui l'ont trahi. Toujours bino Bakongo. Lelo ya Fumu Mwanda Nsemi aye, pona kotombola kopesa baimboka la race bantou bwana pe mayele pona ete bako kotombola nation ya race bantou oyo kokota na ba nation ya Mokili Mobimba alors toujours bino botemi pona ko trahir bama tata bande ko bana isanga toko kotikela bino le temps wana te bato oyo bakotikela bino le temps wana ya kosala trahison ezali baimboka ya race bantou oyo ba comprendre na no mission à les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi te oyo mission na bango ezana no akofungwa mate pamba te bakoya ko regretter nde na sima il fallait ko s'attaquer na Bakongo oyo baza ba traître oyo baza ko sala mission ya ko détruire la mission du Seigneur à Congo bama tata bandeko mais biso ba voyant ba vrai combattant bama tata bandeko toko kotikela ba Congo oyo bazali ba bizengi te oyo bazana elimo toujours ya koteka ya kotrahir bandeko na biso bama tata bandeko bana isangati mati. Alors le grand maître Fumu Mwanda Nsemi a mis en place une organisation politique qu'on appelle Bundu dia Mayala, a mis une organisation spirituelle qu'on appelle Bundu dia Congo. Alors ezali ba instrument oyo ezali pona race bantou. Alors, soki tomoni ete ezali kotambola malamu te et que bato baza kotia ba pot de banane na kati ya grande organisation wana eza bandeko na biso Bakongo totiki tokangi maboko tobeteli bango maboko alors botia ba pot de banane bo détruire cette grande organisation wovana bioka soko kosi leka bino Bakongo bolobaka bongo soko kosi leka
tokotikela bino te bama batata bando parce que le grand maître Fumu Mwanda Nsemi azali patrimoine national ya race bantu. Bundu de Mayala, Bundu de Congo ezali patrimoine monene national ya race bantu. Et nous avons le droit ya ko protéger, ya ko tombola yango mama batata bando ko bana isanga timati. Et ba Congo bizengi oyo baza ko kota na mosala ya koluka ko détruire le grand maître Fumu Mwanda Nsemi, koluka ko détruire les deux organisations Bundu ya Bundu de Congo et singeli totelemela bango. Et singeli totelemela bango. Alors, yo moi bizengi moko bozo ko ya kotia commentaire ko ba que non, écoutez, je te mets en garde. Osa ko mettre en garde en tout cas koko na yo oyo, hein, atiko na kati ya mokilo ba ma tata bano. Osa ko mettre en garde ne ba koko na yo. Osa ko mettre en garde, n'est-ce pas, le grand voyant combattant Mbutabo Pelo Bobalate. Faites attention. Ba ma tata bano. Donc voilà ba ma tata bano ko bana isanga timati et sengeli to protéger le patrimoine national. Et c'est to protéger donc la grande personnalité Otobengi Fumu Mwanda Nsemi. La coalition tout rwandais, baye na kati ya mboka na biso, baye ko malmener un voyant donc Yaras Bantu, ou y a une mission pour na ko pesa bwanya pe mayele na race bantu pona ete ba koka kotombo na soro bena ete na mabango alors et que bandeko na biso oyo bakota na mosala ya trahison ya traitisme alors bakoti na mosala wana likopa na cette coalition tuti oyo baye na mboka na biso bo bateke na biso ndeko ba détruire les grands instruments otobengi Bundu ya Congo biso to croiser maboko totala bango ndenge bazali koteka ndenge bazali kosala mosala ya mabe ya bondoki bama batata bandeko bana isangati bana mais biso tokotika bino te bama batata bandeko bana isangati mate. Donc ndeko oyo esengeli tokoka solo pena en tout cas qu'on mettre en garde. Nous vous mettons en garde, monsieur, hein, nous mettons en garde cet enfant bâtard. Ozali un enfant bâtard et sengeli ozako mérité kozala un enfant bâtard. Ozali na fwengi alors ozako mérité kozala na fwengi. Bama batata bandeko bana isangati mate. Alors, soki tomoni na kati organisation Bundu ya Maya, moto moko azako ya pona ko détruire yango, ko bebisa yango. Alors tovanda to bete ya bango maboko, tovanda to loba te, alors to tika organisation ezako beba. Bama batata bandeko. Parce que le grand maître Fumu Mwanda Nsemi anomaki songolo pakala, alors atazako bebisa to loba te. Mbuta sita sonizeno azako bebisa l'organisation Bundu ya Mayala. Alors tokoki kotelemela ete poto mettre en garde abebisa instrument monene ya race bantu te parce qu'il a été nommé par le grand maître Fumu Mwanda Nsemi. Parce que le grand maître Fumu Mwanda Nsemi ne dit pas un mot concernant Mbuta Sita Sonizeno. Tokoki koyamba bato te oyo bakoya po balobela likambo yango na kati na Congo bololo soki tolobeli yo ye commettre bato mise en garde. Mise en garde no ezali sans effet. Ezali mise en garde ya bizengi. D'ailleurs, mise en garde no ezo sala même suroti na mokili ya molimo parce que ozali fait partie, n'est-ce pas, ya bizengi ya bakongo oyo le grand maître Fumu Mwanda Nsemi maloba ete ezo sala suroti na mokili ya molimo. Sans effet. Bama tata bandeko bana lisanga atimati. Sans effet. Nous allons combattre les antivaleurs jusqu'à la fin. Les antivaleurs. Parce que Fumu Mwanda Nsemi n'est pas le domaine privé ya Bakongo, c'est un patrimoine ya la race bantu. Tango si ceux qui vraiment ba race bantu bazaki ya kolamuka. Maye oyo komeli na le grand maître Fumu Mwanda Nsemi na kanisi lingai ko déclencher une révolution na kati ya mboka. Bama batata bantu. Ba tuti Rwandais, ba tuti Ougandais, ba tuti Burundais et Tanzaniens balingai ko kima na kati ya mboka wana batata bantu. Parce que la race bantu baza kolala pongi yango wana bama batata bandeko bazomona voyant mwana mboka na bango baza ko malmener na cette coalition ya batuti alors bavandi na bango maboko bakangi maboko baza kolobela côté bama batata bandeko. Alors donc voilà
bama tata bandeko c'est collabo o bazali baki na occupation hein alors donc balingi koyoka te bato baya kosatake na bato balingi kobebisa mosala ya le grand maître fo moment danse mais du kotika bino te tokotika bino te. Nous allons continuer à parler, à vous combattre jusqu'à vous écraser comme des cancrats. Et c'est pour cela que je demande à tous les combattants, à toute la race bantou, où ils allaient à Kolamoka, en tout cas, pour combattre ces anti-valeurs. Alors donc, ceux qui ont monnaie de motomoko boyaye, aza ko kende na direction ya mabe, ya ko bebisa en tout cas les désorganisations, bundu ya maya pe bundu ya Congo. Alors toti kabango parce qu'ils sont des Bakongo. Toti kabango parce que bazali Bakongo va détruire cet instrument. Donc instrument on est ko bénéficier na la race bantou tout entière. Totika. Totika donc des ordres koka ko régner na kati il y a cette désorganisation. Parce que dans un parti politique, donc, tant que mon azalité, moto ata musarango ezali le secrétaire général. Alors, comment il y a un directeur à bureau politique on s'apprend de la directeur général tout en le menaçant à mort? Ça veut dire que vous avez détruit cette organisation. Quelle est votre mission? Votre mission ezali nini? Mission na ezali nini na kati ya des organisations. Il y a que détruire. Alors, toti kayo détruire. Vous évitez que instrument moko et biki saka donc communauté mobile. Alors, bama batata bandeko bana isangati mati. Je demande à la race bantou. Donc, bakwa ko telema na isika yo ko pamela ba oyo bazana mayele mabe ya koluka ko détruire l'instrument mis en place par les grands maîtres Fumara Semi. Donc, bundu de mayala et bundu dia Congo. Voilà, alors nous mettons en garde, n'est-ce pas, na ces faux Congo peut-être mélangés par la coalition Tutsi, baza mélangé parce que tous ces mondes-là, je suis sûr que baza mélangé, hein, sangisa bango, sangisa makila, c'est pour cette raison baza ko yeba te direction nini oyo ya kolanda bama batata bandeko bana isangati mati. Donc voilà. Bundu dia mayana bundu dia Congo ezali patrimoine national ya race bantou et moto surtout ya race bantou azana honneur ya ko défendre yango et moto surtout o ya ko ya pona ko détruire azana esenge total yango moto surtout o azana kati ya bundu dia mayana bundu dia Congo o bazo sala mosala ya koluka ko détruire ces deux grandes organisations esenge total mera bango esenge total mera bango to bate ah bah écoutez ba wana za biloko ba Congo biso to kota kuna te non. Non. Où on les alliés fuite en avant, les Bakongo font partie, n'est-ce pas, de la race bantou. Et que celui qui a mis en place, n'est-ce pas, ces deux organisations, donc, Azali Mwanamboka, donc de la race bantou. Ce qu'on a nommé Batonakati, tout le monde qui est basé dans la direction, il y a idéologie, il y a parti Bundu Nyamara, Tendenge Fumumanda Semi, à Saleli Yango, et c'est un côté de Menabango. Tozela les grands maîtres Fumana Semda Kolobana ici kabana non to kozela te parce que asa pesi mateya o esali ete to koka kote mera ba o nyonso tu ba kokenda ko tia ba grande organisation wana na matiti to kote mera o parce que akomi babuku akomi ba Congo dietu alobi ba point de presse donc ba ligne maîtresse. Il y a des organisations. So tout le monde était ezokenda na lolenge oyo ya lobelité. Na lolenge oyo ya teité. Bato baza ko memango na désordre. Mais senge kote mera bango. Parce que baza ko mema organisation ekoka kokufa ba ma batata bandoko et senge to mera bango. Alors sikoyo ba oyo baza na likanisi ete ba détruire kaka ces des organisations. Soko yekolo ba vérité na kati na bangunduka bango batelemi robe non s'occuper vous na makambo ya bino bangala etc makambo ba Congo on eza makambo ba Congo te
Bundu dia Mayala, ce n'est pas un problème de Bakongo. Bundu dia Congo, ce n'est pas un problème de Bakongo. Oyebi no mate ya te, vana na yo, ozana o kolabo, ozoli ya mbongo ya occupation, vana na yo, alors kolanda makambo oyo, le grand maître Fumana Nsema ye na angote, pona race bantu. Il n'a pas dit que non, aye na makambo aye na ango ezali ya Bakongo. Alobi te azali le chef saint ya Bakongo. Alobi azali le chef saint de la race bantu. Et la race bantu est composée de quoi? Yo mo Congo bizengi oyo otiaki commentaire awa naza kotuna yo. Oza bizengi. Oza kobomba masima ya pese yaka omi bimisa batoko wakoyeba yo ndenge nini oza kokanisa na makambo. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati. Yo ko décourager bato te o baza ko défendre cause noble. O ko décourager moto moko te. Parce que vous avez un bon occupation, parce que vous allez allié à Al-Qaïda, parce que vous allez donc une organisation terroriste liée à Al-Qaïda, il y a Kaluna Motor. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati. Maye oyo soro pena tuka, na yaki nano na pokwa lelo, pona ko beta sete bama batata bandeko. Yango toza ko senga na bandeko na biso ba Congo, bolongwa nao na immobilisme. Bakongo o bazali éveillé, o bazui maté à les grands maîtres Fumana Nsema. Parce que maté à les grands maîtres Fumana Nsema, ils ont tinda bino boko masoro bena ba vrai combattant, ba vrai résistant. Alors bino bato bozui ba maté à wana, et c'est que l'on a immobilisme wana. Attaquer ceux qui cherchent n'osent pas. Il y a que détruire les deux organisations Bundu dia Maya, Bundu dia Congo. Il faut les attaquer. Maman tata bando. Voilà, il est temps qu'on puisse, n'est-ce pas, travailler la main dans la main pour protéger le patrimoine national de la race bantou, Otobengi Bundu dia Mayala et Bundu dia Congo. Voilà, maman, batata bandeko bana isanga atimati. Mai oyo, na koi ko meabino na pokwa lelo, la réaction na ngai na fuengi oyo. Aïko tia ba commentaire na bango ya lokuta. Maman, batata bandeko. Au lieu de s'attaquer, n'est-ce pas, na l'occupation, il y a coalition touti. Bino boza ko s'attaquer na bato oyo baza ko tombola solo pena en tout cas les deux grandes organisations Bundu dia Maya et Bundu dia Congo. Ozo monite que on manquait cible na yo. Voilà, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Mai oyo to memela ke bino en tout cas na pokwa lelo. Botika toujours branché sur 3 fois www.radio-papa.com P Congo Bololo. Donc voilà, bama tata bandeko, donc que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumana Nsema et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo.